Matondo mingi epa ya bandeko banso bakolanda biso na mokolo mwa lelo na nzela ya bilili o ya biso koko Ntsumbu Mavinga touti na tata Mavinga Mabiala mpe mama Binda Ntsumbu kuna na ngambo ya Congo Central. Biso tozali babena Congo kuna na luvila ya Ntsundiki-Nduka toza bakonzi pe na makuku kuna epa ya batata toza bana matondo mingi. Mokolo mwa lelo tozali na emission tokopesa epa ya bakoko kansi tokoloba mwa mingi tokosangisa pe lompoto na kati pamba te mingi kati na biso balandaka mateya oyo topesaka kati na lingala oyo ya makasi ba yoka kamalamu mingi te makambo tolobaka pamba te biso tomesana na lopoto yango na tokoloba emission na biso ya mokolo mwa lelo ekozala pe mwa lopoto ekosangana na lingala na kati po bandeko balanda malamu mateya oyo tokopesa na mokolo mwa lelo. Lelo ezali mokolo ya yambo tokobanda emission na biso oyo tobengi ya litangi. Ezali emission ya yambo tokosala na mokolo mwa lelo. Lelo tozali le 7 tozali le 7 12 le 7 10 mois 2017 toza mokolo ya samedi tokosala emission na biso ya yambo oyo ya litangi awa na mboka ya Munzanti. Tika eteke bakoko bazwa mbote na bango ebele topesi mpo eteke na mokolo mwa lelo bakwa kolanda biso na kimia na mateya oyo tokopesa ya litangi matondo. Kasi liboso to banda na emission na biso tokobanda liboso ko pesa bino oyo tobengi explication ya litangi moko na moko elinyiko ya nola nini. Soki tolobi moko elinyiko loba nini, mibale elinyiko loba nini, misatu elinyiko loba nini, mine elinyiko loba nini ti tokosilisa mitango nyonso. Yango na tokobanda na moko. Moko ezali nini? Yango tokomi awa moko toyebi eteke ezalaka toujours ebandeli. Moko eza ebandeli. Kuna na kati na ebandeli tomoni eteke wana ezali makasi ya tata. Pamba te na ebandeli toyebi eteke tata nde azalaki. Yende aza ebandeli pesuka. Yango tolobi moko ebandeli ezali moko. Kuna ezali ebandeli tobengi ye tata. Tobengi ye ebandeli, tobengi ye yambo. Donc ce qu'on déjà chiffre 1, il n'y a que ça était que ebandeli. Il n'y a que ça tata. Il n'y a que ça yambo. Kuna na mokili ya yambo ezali tata ye moko. Ce que omoni mibale, o tobengi de. De il n'y a que ça était que bolamu na mabe. Donc, tant au monde déjà chiffre D, l'unique ça était que le bien et le mal. Donc, l'esprit oyo yangu na esprit yamba. Donc, l'esprit ya likolo na esprit ya C. Donc, tango esangani nde eye ebalani eza D. To moni pe mwasi na mobali, to moni yango biloko niso nzamba sala eza mibale. Nde to moni pouvoir ya D azawana. Tomoni 3 alandi biso 3 ezali pouvoir ya tata bino moko bomoni makuku matatu boyebi eteke 3 epesi biso 9 3 ezali bokasi na ye tango ye abalukaka na 3e temps asilisaka makambo nyonso akataka makambo na 3e temps. Donc soko moni déjà 3 oyebi ke 3 ezali makasi ya tata kuna tomoni makuku matatu malamba Kongo nkulu nchaku nkulu mpanzu nkulu nzinga balakisi makasi ya tata basimbi nzungu mbala moko nzungu etelemi. Donc 3 ezali makasi. So monde déjà chiffre 3 elakisi bokasi ya tata. Tokeye na chiffre 4. Chiffre 4 ezali kokanga. Yango moni 4 coins cardinaux ekangami déjà. Soki to moni 4 bato bazana boloko bayebi ke so bakoti jana 4 mir c'est que okangami do chiffre 4 niko la sake soki to moni 4 ayaka mingi ko kanga ayiko kanga 4 coins cardinaux biteni nyoso mine oyo ya mokili. Soki to na chiffre 5 elakisi eteke bokonji pamba te na 5 kuna tomoni ye akutami kati na centre oyo azalaka wana azalaka toujours mokonji yango tomoni neti na lisano ya ndembo arbitre match bandaka toujours na centre arbitre ye moko atelemaka na centre kuna na centre tomoni eteke bokonji elali kuna na chiffre 5.
soki toke na chiffre 6 chiffre 6 tomoni ete ke ye abombi mabombami oyo ya mosuni oyo tobengi nature. Donc neti mabele ye moko mama mabele tokobenga ye aza chiffre 6. Biso moko kati na mosuni na nzoto oyo tolati ezali 6. Nyonso oyo tozokomona oyo toko simba na mokili oyo eza nature elati chiffre 6. Donc 6 elingi koloba ete ke bomoi na biso awa na se. Soki toke na chiffre 7 chiffre 7 elingi kolakisa ete ke mpev oyo tobengi mwela âme yango moni son âme repose en paix. Kuna bachaka mingi 7 nde azalaka mokonzi kuna ye azali kobatela ba mwela na biso bato yango 7 aza mingi eza makambo ya esprit. Kuna soki tokomi na chiffre 7 omona le 7 chandeliers baso la biso ba 7 chandeliers 7 jours de la semaine zomona ke tozoke na 7 wana aomi mabiso mingi na mulimo kuna eza makambo ya mwela âme oto bengi âme. Soki toke na chiffre 8 chiffre 8 elingi kolakisa ete ke ye azali motumbi mbeka sacrifice pamba te azokopesa biso passage ya mokili ya molimo na mokili oyo ya biso ye azali sacrificateur oyo tobengi chiffre 8. Donc soki ozwi déjà olati chiffre 8 c'est que yo ozali motumbi mbeka sacrificateur lokola tomoni Congo soki to calculer yango toke tokolakisa bino calcul okomona ke kopesa chiffre 8 ye aza komema mokumba oyo ya mokili oyo azali ko se sacrifier po mokili ebika matondo. Explication eza mulai mais tozopesa na explication oyo ezali eteke ya ebandeli oyo mutu nyosa koko sosola nanu na ebandeli pamba te cours oyo ya ba chiffres za cours moko mulai mingi soki tokena ngona mozindo ekobimisa mabomba mi ebele na kati matondo mingi. Soki tokena chiffre suka oyo ezalaka chiffre 9 pamba te 9 yende akangi masolo nyonso 9 ye azali tobengi ye mwanda ezali molimo mosantu oyo tobengi l'esprit kati na biso batu pamba te moto ezande molimo oyo elati nzoto oyo ezali 6. Donc yango moni soki basali 9-6 bango balobi 9-6 ezali liboma te 9-6 ezali liboma te 9-6 ezali molimo oyo elati nzoto ezali ko représenter comme 6 pe molimo na biso bato yango etalisamaka lokola 9 azali kati na biso elongo minikolo nyonso pe atikaka biso te me azali lokola azate me azali soki oza na misu te okomona ete me azali kati na biso yango toza na bomoi po molimo ezali na biso oyo tobengi mwanda. Soki toke pe na calcul okomona ete ke soki to calculer mwanda akopesa biso pe chiffre 9 yango tokei siko na tableau na biso kuna totondisi tableau oyo elingi kolakisa ete ke batu nyonso oyo bakokota kati na calcul koyeba taux vibratoire ya lettre moko na moko pe oyo tobengi kombo moko na moko eza na taux vibratoire nango po oyeba taux wana fo calculer yango po calculer yango fo o maîtriser tableau oyo nde ekopesa yo mayele ya kokalkule kombo ya kokalkule eloko nyonso bakomi okokalkule yango kati na tableau okokalkule yango ndenge nini okokalkule yango monika ndenge na tondisi 1 tina 9 chiffre suki siko nazwi alphabet na biso oyo ya 26 lettres oyo totanga ya français ezali eteke okotondisa yango na kati ya bakare na biso oyo ya 9 tobandi na A elingi koloba 1 nde alati elembo ya A po eza ebandeli 1 pe aza ebandeli B eza 2 C eza 3 D eza 4 E eza 5 F eza 6 G eza 7 H eza 8 I eza 9 tobandeli yango lisusu J oyo tobengi aza 10e lettre ya alphabet eza 1 K eza 2 L eza 3 M eza 4
N eza 5, O eza 6, P eza 7, Q eza 8, R eza 9. To bandeli na tableau na biso S eza 1, T eza 2, U eza 3, V eza 4, W eza 5, X eza 6, Y eza 7, Z eza 8. Alphabet na biso esuki wana. Tango alphabet na biso esuki, soki sikoyo tokopesa ndakisa ya tokomi lokola ngai kombo na ngai Mfumu Tsumbu, kombo na biso Ntsumbu, yango yo tokomi awa. Soki toyeba to vibratoire ya kombo na biso Ntsumbu, tokozwa sikoyo ba lettre na ba chiffre na biso toko tia yango sikoyo na se ya ba lettre po toyeba motango nini ekopesa. Toyebi ete ke T azali 2, S aza 1, I eza 3, tableau na biso elakisi biso polele, M eza 4, B eza 2, U eza 3. Siko tokokende na calcul na biso kuna tokosalela mingi plus. Soki tosali 2 plus 1 égale 3, plus 3 égale 6, plus 4 égale 10, plus 2 égale 12, plus 3 égale 15. Apesi biso 15. Kasi biso awa tozali kaka na posa ya chiffre moko po toyeba to vibratoire nini kilo nini akopesa biso awa na 1 jusqu'à 9. Tokosala ndenge nini? Tokozwa 1 plus 5. Tosali ye calcul na 4 c'est plus apesi biso 6. Donc to vibratoire oyo ya kombo na ngai Koko Ntsumbu epesi 6. 6. Kuna na 6 tomoni misala ya 6 eza ete ke biso toza makasi mingi na oyo etali mokili. Kati na mokili awa, kati na nature, kati na musuni, biso nde toza na mabomba miwana tokoko pesa kati na mokili. Pamba te 6 yende azali mokonzi ya mokili oyo. Mokili etongami na 6, mokili esalemi na 6, 6 nde azali mama, yende aza moboti, yango tomoni F aza na première position, O aza na deuxième position, aza 6, XP aza na troisième position, aza 6. Yango soki bomoni bakomi, bisika mususu bakomi, boko bomona bakomi Fox. Donc tout justement, il dit que l'accent est que 666. Na moto aza na buani asoka moni kaka Fox. Aibika kelinko loba 666. 666 pe ezali mabete, ezali kaka nguya oyo ya mosuni, oyo ya nature tozoko vivre nango na mokili oyo. Kasi mateya oyo tolandi kati na ba mikanda oyo yelibiso ya bapaya bango balobi ete ke 666 ezali marque de la bête, wana ezali lokuta, pamba te bango moko na babiloko na bango nyonso bazoko salela kaka 6. Soko kei kuna yo moko komona eza 666. Soki tokei na kombo oyo ya nguya po mona ke 6 ye moko kombo ya nguya tata apesi biso 6. Tokye tata na se awa tata. T eza 2, A eza 1, T eza 2, A eza 1. Soki tosali plus akopesa biso 6. Donc 6 tomoni ete ke azali tata. 6 nde abombi mabomba nyonso ya mokili oyo. Kati na mokili ya molimo na 9 nde azali na nguya, pamba te 9 yende abombi secret ya mwanda molimo oyo ezali kati na biso bato. Yango soki tosangisi yango 9-6 epesi nzoto na molimo. Ezali liboma te mais ezali nzoto na molimo, le nature et le spirituel.
esengeli bato ba maîtriser malamu tableau oyo po bayeba ko calculer bakombo na bango po bayeba bakombo na bango ezali na bato vibratoire nini mpe ekosala musala nini kati na mokili pamba te chiffre oyo kombo na yo kopesa yango pe musala na yo kati na mokili oyo nzakomba atindelaki yo na kokende na mulai toko senga epa ya koko oyo teke toko akoyeba ko longola oyo tokomi awa po tokende na explication na biso na mulai matondo mingi na bozongi na eteni na biso ya mibale awa tokolobela eteke pamba te tososolo eteke alphabet na biso ezali na 26 lettres kuna na kati ya 26 lettres tokoyeba ko placer lettre na lettre na kati ya tableau pourquoi toko benga neti awa 11 K aza 11e lettre ya alphabet pourquoi to bengi ye azali D pamba te tokoyaka kawa to sali 1 plus 1 égale 2 nde tolobi ye azali D pourquoi to bengi par exemple 10 J tolobi aza 10e lettre alphabet tolobi ke to pesi ye na première position 1 tolobi aza 1 pamba te soki toye 1 plus 0 na calcul na biso ya yambo tokoloba eteke égal 1 yango to pesiye na esika ya première position tolobi J azali na première position na deuxième rotation pamba te awa tozali na 3 rotation oyo foko batela yango makasi yango wana nde eza bonzambe loloko nyonso na bonzambe po ekokisama esengeli ebaluka mbala misato nde esali tour complet pyramide ekangami yango na omoni awa soki toye tosali Z azali 26e lettre alphabet pourquoi to bengi 26e lettre pamba te ye abimi 26e lettre ya alphabet soki tozui 2 plus 6 2 plus 6 égale 8 yango omoni Z azali na 8e position azali na 3e rotation ya 8e position Y azali 25e lettre alphabet tokosala kamba moko na calcul na pete 2 plus 5 epesi biso 7 yango totie awa na 7e position na 3e rotation wana nde elakisi eteke bokoyeba kososa atati tokomi na 100 atati na 200 oko calculer ka ndenge nazo calculer awa ke 200 est égal à 2 plus 0 plus 0 égale D. Na calcul na biso ya yamba ko pesa biso D. Kasi 0 to ba eteke 0 abombi mabomba mi ebele pamba te ye azali 15e lettre ya alphabet. Na calcul ya mulai nde tokoke na bino poto lakisa bino ke 0 ezalaka te 0 azali pe chiffre na kati ya ba chiffre oyo totangaka pamba te toko tanga 10 te soki 0 azate yangana na calcul ya yambo 0 azana note to limose me na calcul ya mibale kuna tokene na bokobi kuna bokomona eteke 0 pe akoya kozwa mutua na ye matondo na kokoma awa na ngambo na biso ya Congo tomoni eteke Congo tolobi Congo soki to calculer yango Congo apesi biso 26 wana soki to calculer apesi biso 8 Congo alati 8 pourquoi pamba te Congo premièrement ye azali na esika oyo to bengi porte ya molimo porte d'entrée na porte de sortie oyo ya milimo ya bato ezalaka na Congo yango na moni Congo alati 8 elingo la kisaka ke mokili ezali ekot seli bai bazali koyana bai bazali kokende esika oyo tokutani tozali kola rond point esika oyo tokutani pe tokokabwanela nde Congo pamba te bai banso bakufaka soki okei na nzila Congo te okei na mokili ya molimo te kuna nde yango Congo alati 8 mpe tomoni kuna na embouchure babengi yango banana eliniko nana ezali 8 ba eliniko bozala do bozala 8 ezali eliniko ba eteke okokende okozonga yango tosali 8 boye dokokende na kozonga bango bayeli biso elembo sida bakati yango boye balobi boye sida do bakati 8 balobi tokokende tokozonga tende to bengi yango sida bakati 8
tango bakati 8 bo balobi sida elembo ya sida mais soki tozongisi ye na bwanya pe mayele tokangisi ye elingi koloba eteke biso na kati ya Kongo nde tozali na nguya oyo tokoki kolekisa bato pe tokoki koyamba bato bakoya kuuta mokila molimo bakoya biso nde toza na nguya wana 8 pe azali sacrificateur motumbi mbeka oyo tobengi oyo azali na mayele oyo ya butu na ya moi oyo banguna na biso baye kobebisa nguya na biso oyo ya bakoko na biso oyo bakoko batambolaka nango tobengi ndoki pamba te so tokalkule ndoki 5 4 6 2 9 5 plus 4 égale 9 9 plus 6 égale 15 15 plus 2 égale 17 15 plus 2 égale 17 soki toke na calcul na biso plus 9 9 ya alimwaka na ye soki tosali plus 9 bokomona tokozonga kaka na chiffre oyo wana 9 alimwaka aza enfant mystère yango tobengi ye aza mwanda azali molimo kati na biso tokosala 1 plus 7 ekopesa biso 8 omoni do 8 ezali tobengi bandoki azalati 8 pourquoi pamba te ye aza na nguya akokolongola molimo wa mutu mpe azali na nguya oyo ya kolongola mutu kati na mokilo akopesa pe maladi okolongola mokilo yango tomoni 8 hôpital pa alati yango H so moni batie elembo H na hôpital eniko lakisa 8 pokuna na hôpital tozomona bato bazali kobotama pe bato bazali kokufa donc ezali pe nzela yango balati 8 wana pona balakisa eteke bango bazali na makoki wana ya sacrifice bazali ba sacrificateur bakoko sacrifier yo tout comme bakoko sunga yo pe obiki kuna na hôpital makambo belele kaka kuna yango moni Kongo alati elembo ya 8 pamba te yenda amemi mokumba ya mokili oyo azali sacrificateur motumbi mbeka do mutu nyonso oyo akozala kombo na yeto kalkulango ebimi 8 donc ye tango tokei kotumba mbeka yende azali na pouvoir wana toko pesa ye mbeka wana atumba epa ya nzakomba po ayoka kolela na biso ndenge Kongo azali wana Kongo soka aleli epa ya nzakomba akoyoka kolela ya bana na ye kati na mokili pambote ye alati elembo ya 8 oyo ezali elembo ya sacrificateur matondo tokei kuna bayeba biso eteke Ingo azali nani Ingo azali mwana ya ngo ezali léopard mwana ya léopard nde tobengi ye Ingo soki tokalkule Ingo akopesa biso soki tolongoli 9 pamba te aza na enfant mystère alimwaka pamba te soki tosali 9 plus 5 akopesa biso 14 1 plus 4 égale 5 yango biso na calcul déjà na nzela ya bwana pe mayele oyo topusani liboso soki tomoni 9 tobombaka ye déjà toyebi ye aza enfant mystère alimwaka na ye 5 plus 7 epesi biso 12 12 plus 6 epesi biso 9 epesi biso 9 na lolenge kani pamba te 12 plus 6 égale 18 18 wana toke 1 plus 8 égale 9 na 9 wana soki tosala boye na calcul ya simple tokozwa kaka 1 oyo topesi epai ya 5 oyo asali 6 awa pe atikali 6 awa pe atikali na 6 donc eza 666 nde ezali ngo léopard oyo ezali elembo oyo ya biso bantu Kongo pamba te Kongo elingi koloba léopard ngo eza léopard ko ezali mboka oyo toza nango pamba te ngo nde ezali makasi ya 8 oyo ezali Kongo ko oyo ezali 8 pamba te soki tokeli na 2 plus 6 epesi biso 8 nde Kongo ngo oyo ezali 9 epesi 666 oyo ezali léopard donc Kongo elingi koloba léopard kuna tomoni eteke na bwana pe mayele soki balakisi yo 666 ezali marque de la bête
yo mwana Congo esengeli oboya yango pamba te ezali yonde bazali ko finga bazoko finga yo ozali nyama me ozali nyama te yonde ozali muntu oyo tobengi muntu ya yambo kati na mokili oyo. Kuna na 666 tomoni ete ke bombi pe mabomba mi ebele na kombo ya ye moko Tata Kimbangu. Soki to calculer yango akopesa biso 33. Tokene na calcul po ete ke bandeko basosola biso na bwani ape maele. 2 plus 9 égale 11. 11 wana tokei 1 plus 1 égale 2. Tozongi lisusu na 2. 2 plus 4 égale 6. Plus 2 égale 8. Plus 1 égale 9. 9 aza enfant mystère à kolimwa na ye. Mais toko keneka na calcul po bandeko basosola. 9 plus 5 epesi biso 14. 14. 1 plus 4 égale 5. Tozongi lisusu na 5. 5 plus 7 égale 12. 12 plus 3 égale 15. 15. 1 plus 5 égale 6. Donc yemoko Tata Kimbangu alakisi eteke azali tata yango azwi elembo ya 6. Donc 6 wana oyo bango balobi eteke balobi ezali elembo ya mabe orke ezali elembo ya biso bantu Kongo mpamba te nguya na biso ya botata evandi na 6 wana. 6 wana ye wana kaka soka baluki akomaka 9. Soka mati likolo kuna na likolo na nguya na ye ya moi aza 9. Soka kiti na se awa na mokilo oyo akomi 6. Alati bomoto na ye, alati nzoto akomi nde 6. Donc 6 ezali chiffre mabete, 9 pe ezali chiffre mabete, ezali kaka physique na esprit. Yango moni eteke code ya Congo. Congo lokola ye muta asimbi molimo ya batu kate na mokili oyo code ya Congo bapesi biso 00243. Soki toke na calcul na kata exercice tobomba ba 0 na biso nanu. 2 plus 4 égale 6. 6 plus 3 égale 9. Congo alakisi eteke ye azali na nguya ya 9 wana kati na ye pamba te tomoni eteke Congo pe azali na 9 frontières oyo elingi ye bamboka oyo bakabola Congo kati na yango ezali 9. Tokoko tanga yango na bwana pe mayele bokomona eteke ezali 9. 9 wana Congo azali mboka oyo eleki likolo na bamboka nyonso ezali na mokili oyo. Donc soki mokili ezali étage ya suka nde kuna na likolo ezalaka Congo na 9e position pamba te kuna ba chiffre suki étage suki 9e étage eza étage ya suka Congo nde azali kuna na likolo matondo mingi. Soki tokei na badate oyo totie awa po mona ke mundele ayebi secret ya 9-6. Kati na 9-6 tokomona eteke soki totie calcul 9-6-9 akopesa biso 15. 15 wana tokei 1 plus 5 égale 6. Akozongisa biso kaka na 6. Kati na 6 kuna tomoni eteke mundele ayebi 9-6 oyo. Soki 6 abaluki na deuxième position na ye kuna na alphabet tomoni ye apesi O ezali 15. Kuna na 15 tomoni baza 9 na 6. Donc ezali porte ezawana eza gate ezalaka wana. Yango monaka sanza na 15e journée na ye azalaka full moon aza ya kotonda. Pamba te de 14 à 15 sanza akokisi cycle na ye ya kotonda full moon. Kuna na full moon tomoni eteke mwasi pe na cycle na ye tomoni na 14e journée ya mwasi na cycle normal. Soki okei okomona ke entre zawana mwasa akozwa zemi. Yango mundele na koyeba mabomba mi ya 9-6. Kati na 6 na deuxième rotation na ye na 15. Entre zalaka wana bakanga kabiso kaka wana. Yango monaki na 1482. Mundele lokola yebaki ba secret wana yebi na magie na ye ayebi pamba te ezali ba secret ya loi ya nature. Na 1482 ba mindele bayaki kokuta biso na mboka ya Mbanza Kongo na kuna na Mbanza Kongo na Angola na minute eza na Angola.
kuna bakotaki na 1482 soki to calculer 1482 akopesa biso 6 1 plus 4 égale 5 5 plus 8 égale 13 13 plus 2 égale 15 15 égale 6 dona 6 bango bamonaki ete soki bakoti kati na 6 bakozwa biso malamu pamba te gate eza wana eza porte d'entrée soki toye na 1485 na 1485 ba premier missionnaire kuna ba missionnaire bayaki mpona kobonga mapenza baya kopesa biso ba mateya na bango oyo yaki kolalisa biso pongi soki to calculer yango ekopesa biso 4 plus 5 1 plus 4 égale 5 5 plus 8 égale 13 13 plus 5 égale 18 18 1 plus 8 égale 9 yango tolobi 9 6 kuna babongamaki mpo bayeba lolenge kani bakokangela milimo na biso bato bamissionnaire bayaki na 1491 babatize le roi Nzinga Nkuvu mpo bakangi deja molimo na ye na 9 na 1485 bamissionnaire ler bayaki bakangi molimo na ele mpo bakanga nzoto na ye bazelaki ti na 1491 soki to calculer 1491 akopesa biso 1 plus 4 égale 5 5 plus 9 égale 14 14 plus 1 égale 5 égale 14 plus 1 égale 15 15 tokokota na 4 wana totie plus 1 plus 5 égale 6 tomoni ete na 6 kuna bakangi nzoto ya mfumu na biso le roi Nzinga Nkuvu donc mundele ayebi ke 6 soki abeti deuxième rotation na ye na 15 kuna ete ke bazali na passage pamba te apesi 9-6 na 9-6 lokola gate ebimi wana porte ezali wana bakoki kokota eza entrée ata yo na mokili oyo soki omoni ete ke tobeti deuxième rotation ya 6 kuna na 15 fo kozala mayele pamba te bato oyo ya misala na soloka bamagicien bandoki bayebi basekret oyo tozoloba bayebi ete ke bakokanga biso kaka esika wana yango omoni ete kata na bahôpital na ngonga ya 0 batu bakufaka ebele batu balelaka mingi batu bakufi milimo ekei na 0 kuna bazali ko profiter biso na 15 pamba te 0 epesi biso 24 24 égale 6 24 24 hours 24 heures tobengi ye na 24 heures yango wana kaka 0 donc kuna bazozwa ngenge ya kolia biso soki omilengelami malamu te yango tolobi ete ke 6 9-6 ezali liboma te 9-6 ezali gate oyo bato na soloka bandoki bamagicien bato bayebi misala ya molili esika bakangelaka biso esika wana yango biso na bwana pe mayele na mokolo ya le 15 tosalaka mingi kizila oyo tobengi karem mingi toliaka te ti tobandaka ngo tongo ti moi ekolala mpamba te toyebi ete ke bato na soloka kuna bakozwa makasi ya kokanga biso esengeli tozala mayele na baposa nyonso oyo ya mosuni mpamba te mosuni nde eza 6 pai wana bango bakozwa nguya ya kokanga biso yango topesi bakoko bwania mpe mayele mpona bososoli ya koyeba motango mpe koyeba to vibratoire oyo kombo na yo elati yo ozali kombo na yo ezali 4 ozali 3 oza 5 oza 6 oza 7 oza 8 oza 9 to ozali wapi ntango yo koyeba to vibratoire ya kombo na yo nde ekopesa yo misala na yo kati na bonzambe mpamba te kati na diématique die na mathématique kuna tomoni nzambe na motango ezali makasi mingi biso baye tozali bakoko esengeli toyeba yango makasi pamba te soko oyebi motango te oyebi mikolo te oyebi kotala sanza te ozali moto te yango wana omoni ba mama
kuna na mboka ya Kongo bazali makasi na kotala sanza mpona koyeba mikolo, mpona koyeba motango, mpona koyeba ba secret ya banzoto na biso bato. Esengeli oyeba kotanga mikolo na kati na bonzambe pe koyeba kalkili wana yango nde kopesa biso mayele ya koyeba esika nini totelemeli, misala na biso ezali nini kati na mokili, musala na yo ezali nini na lolenge ya chiffre oyo kombo na yo elati. Matondo mingi na mokolo mwa lelo ndenge biso bakoko ntsumbu tosili kopesa bwania epai ya bakoko. Bwania oyo ya mateya na biso to bandi kati na bilili ezali ya mulai makasi ekosila mikolo te, kasi na kolandaka eteni na biso ya yambo tosuki nano awa mpamba te bino moko boyebi na nzela ya bilili tango nyonso ngonga tubatanga kayango kaka. Kati na bilili tuzako tanga ngonga, kati na misala tuzako tanga ngonga, kati na banzela tambola tuzali kotanga ngonga. Na kolandaka ngonga ezali moke mingi kati na bilili tosuki awa na mokolo mwa lelo, kasi na mikolo mizali koya tokokende na bokobi ya mateya na biso oyo ya litangi oyo tobandi na nzela na bilili na emission na biso oyo tozali kosala awa na mboka ya Munzansi epai ya bakoko ya bwania pe mayele oyo tobengi litangi. Matondo mingi na bandeko baso bakolanda biso na mokolo malelo bipai biso bokutani kati na mokili mobimba na yebi eteke bosili kozwa ya mwa mingi kati na mateya ya mokolo malelo tosengi moko na moko epai azali na ndenge topesi tabo na biso salaka deja ba exercice na yo koyeba kombo na yo yo kutami na chiffre to vibratoire nini poto yeba otelemeli wapi mpe misala na yo kati na bonzambe ezali nini. Kasi na mikolo mizali koya tokokende na bokobi kati na mateya na biso oyo ya litangi na pesi bandeko bipai biso bokutami mbote na kombo ya nzambe bakoko na biso, na kombo ya mvidi mukulu maweja nangila, na kombo ya mpungutulondo pe na kombo ya Mungu Baba pe na kombo ya Akongo Mungali abanza komba. Matondo mingi ingeta ibobo.